netiro ben solo ko la solo bawana fo mena azalamaka spirituellement poso ki za solo ba ko changer formule donc naza bon le beso azamona ndeba en danger naza déjà en danger mais ce ko fa luka batama yele okomona wana mususu Diego soko telier le Diego okomona niti maladi okomona Diego neti santé za bien te Diego bela libomati yepe azo kise kaka wera Diego bela mutu animateur à maison mère wana Diego solo ka soko pe batama yele Diego na prière ko simba te Diego ka feti baka bidiazo Il y a des pires, il y a des pires, il y a des pires, il y a des cérémonies, il y a des kaku, il y a des changes. Il y a des gens qui ont déjà condamné. Ce qui si est certain, parce que ngai na ye awa, parce que ba pesi ngai mpifote, y na ya la consultation, ou bien y a kota mouna ki peve ya za ya yo mambo. C'est-à-dire, mwa y na pesa ba détail clair et zalite. Mais ndeko lo beso, ce qui a yebi ke ba kanga ki ye, awa déjà yebi ba kanga ki ye. Iza sou sou importante a li ka na télévision, a banda kolo baba fungola ye. Oh. Parce que ba kanga ki ye, ce qui ba kanga ki ye sa krakate, donc a remarqué ba kanga ki ye pour, c'est le plan spirituel. Parce que am na ye, niza. Am na ye, ba koki ko kanga ngote, ba kanga ka am ya moto te. Am ya moto sa la maboko anza am. Ba wampa wera na nzungu, papa. Siko yo, makambo molimo, papa, izalaka complexe. Makambo molimo, izali loko la zamba. Molimo ezate ke oyeka mbala moko bandiko loba. Ye akoki ko loba to yo ke na hôpital lobi mutu ezo sala opasi. Un vrai médecin akopesa okisi mbala moko te po lobi mutu pasi. Akoluka sala nini asala ona no examen après ako prescrire comme bakisi. Lokola ndiko na biso lobe so so lobake ba kanga ye na maison mère. Awa ye ayebi ke ba kanga ye na maison mère ezate déjà grand pas. Malamo yeba ita spirituel na yo, to ita ya santé na yo. Soko yebi ke oza mutu atensyo to mutu asikre. Kasi yoko keba kulia mungu ati. Awa ye deja, ayebi deja ke bakanga ye. Nina kusala. Ako kende pepa wera wera pe abo yiko fungula ye. Aloke wera zanza ambete. Chamu wana na tatuyaji zana ngona communication spirituel te. Nga ina yo peto zana bana me to cheba ngona ba tatuyaji te. To chaka bana na mi, na mitema. Para chaka mwana na tatuyaji te. Na bonzambe na bokoko na biso to chaka bana na mitema yope bana na yo baza na mitema lokola obimi bo sala emission oiko lokela vie ya bana neto bimaka to baka balo baka nini to keluka madeso ba ya bana kibana bazala ka iloko oyo to likabo oyo nzambe apesa kabiso to balaka lokola ngana yo to balaka pona kobota bana te me to balaka poto sala bomoko na mwa na mwasi me bana bazala ka likabo oyo bayaka na katia libala me bana kokocha bango na stati soki peut-être na na tatouage Toche bango na tatouage te za nango importante. Makambo falia lobi wana eko traumatize mwana na ye toute une vie. To mwana ndeko na biso fere awa zo ba problemi na mwana mwana finga ye. Fere sala ba sorti mediatika bo ete. To mwana kofi awa didistone zo atake zo finga. Me kofi kuta lobi bo finga didistone te. Se, abi didistone se ma vie. Se mon sang. Bo finga yete. Donc babo ya kamwana te na point wana ndeko na biso fali en tout cas asali mabe akoki ko sala ndengo wana te. Soki bazana ba incompatibilité, soki bazana ba différence na niki menga akoki ko koti sabana te. Constaté d'adjou to maître Gims a ke na stade de France à la T Versace to à la T Gucci attendu si sala wana kenda kaka ndengo wana. Oh. Ba yebi pe spiritualité ya mundele. Badajou ba Badajou ba maître Gims. Lilo maître Gims wa komiko zonga kutu na spiritualité ya bokoko na biso. Omoni minga kuma lobi la Afrique, pe lobi la minga Egypte. Po yebi valeur ya bokoko na biso. Donc jour wana, bako sabino te, le 24 zali journée mabete. Moutu moko te asala ka journée. Yo moutu yo moko kokiko bongi sa journée na yo. Moutu pe yo moko kokiko bebi sa journée na yo. Na deja ko yebi sa oke, okay, journée moko ya pasi ezala kate. Muntwa ko sabino te ba chiffre wana eza makamba lukuta. Oh. Le 24 batu bako botama, le 24 batu bako kufa, le 24 batu bako swambongo, le 24 batu bako sepela, batu bako lela. Nzambe, o asala likolo na se, apesa ka moi chaque jour pona batu mabepe, batu malamu. Apesa mukolo moko te, oyo june, oyo pona batu mabe, to june, oyo pona batu malamu. Si. Ngayi moko, nazolo belabino, nabala ki le 24 juin 2014.
wana prophète Denis Lesi atika ko traumatiser bino mambo ba date wana eza makamba. Te yazali asala la chiffrologie. Chiffrologie wana eza makamba lokuta nzambe. 2 plus 4 égale à 6 le 24 juin liwa. Vowe na nzambe apungu tulendo kulendo banga mambo kya kilumbu ko. Nzambe asalaka na journée o ya lingi na mutu ya lingi na tango ya lingi. Nzambe asana mukolote oyo ezalaka ju fere pa nzambe. To mukolo ya mabe pa nzambe. Tata nzambe apungu tulendo apesa kabiso moyi chaque jour. Lelo yoko zwa teme lobi yoko kiko zwa. Donc makambo wana chiffre wana Denis Lesi azana lukuta azana bosolote makambo wana ba chiffre bo kwa kanangote. Lobeso ndenge aliliba bakangaye donc o rappeler nini. Pona lobeso eloko na wayebisa ye déjà ba lobi tout ce qui est révélé et condamné. Awa yo yebike ba kanga yo benga biso numéro yangwa neza na bad l'écran luka batamayele fete luta muna ntsuku dulu fete luta muna deliverance kia kimpeve. Donc il faut qu'il me paye puis n'abo. Faut mon lit moi ça. Ils ont pas photo vérifié. Est-ce que Baka va l'obéir ça va aller ça va rouler aussi ça non? Ils ont un niveau na bangote. Ils ont un niveau bah pas certes. Shalom shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesimilombote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na yeli boso na bino. On a représenté bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté to zanango na bana ki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel mais ba difficulté eza mingi difficulté ya loyer parce que to zo fouté là et puis difficulté o fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki to pesa ki avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompengaba ndambo victoire ndambo limete et puis ndambo l'état pesengai pona bande ko langa nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka sokinga simple individu na ndimi ko zwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer dans Zelati. C'est difficile, il y a aussi un grand moko. C'est pour cela que nous lancé appel na banagno sur Nzambe pour la classe ya bana oyo, pour la loyer na bango, kula tapé kulia na bango. Nous sommes na batunyo sur baza qui est sensible, pe baza na motema ko sunga ba sunga biso pe ba salisa biso. Tous na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tout kanga mina université. Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour Nabato, Balingi va contacter Bissot pour Nabat détail Moussousou. Ils ont plus 243 89 72 32 229. Zamba Pambo Labatou, nous sommes assistés Bissot. Voilà, grand merci mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs, vous nous captez à travers le monde. Sur Équilibre Télévision, Jérémy Luemba, les renards du désert est en face de vous. Alors, abonnez-vous massivement, commentez et partagez cette émission pour édifier également les autres. Je reçois pour vous un homme spirituel, Guy de Mukulu, que vous connaissez très bien. Alors, on va essayer de parler sur plusieurs sujets à la fois. La musique, la culture, et puis Bokoko, parce qu'il y a un des socles, l'abissoba africain. Alors, sans plus tarder, Guy de Mukulu, bonjour. Bonjour, papa Jérémy. On a bien qu'à Renard de la presse. En tout cas, merci sur ce point à Kokanisanga, sur ce qu'on évite, sur ce plateau Nayo. Et tout est venu à Pédiaka Matondo, mon abapangi Zazonso, mon anzaya Vimba, Yenge, mon amakanda, et Zindinga Zazonso. Bika nzambia pungutulendo, kakala yeyeno, bika nzambia pungutulendo, kalubambo kila e kalukeba. Donc, topesi merci na chaîne na biso pe Equilibre TV. Très bien. Pe sa biso pe mwangu tango, baninga oyo bazali alo na mboka, toli banda ya mboka, ya kozwama ba message o toye la kabino. En tout cas, boza pete, boza na biso, boza la edifiye na o nyo so toko partage na bino. Voilà, merci beaucoup, nous sommes là, ça commence déjà. Alors, maître spirituel Guy de Mukulu, vous allez moko ya bangunza, moko ya africain, ba panafricaniste. Le lot yo dossier to bengi porte-monnaie magique. Porte-monnaie du bonheur, yo ya yo ko bannir yango, boycotter yango, boy yango. Mais est-ce que fonctionnera-t-il le marmango, ils allaient rappeler vrai ou bien comment?
Bon, ma cambouana est vrai, mais dans le baratang, on y a ce bateau, il y a vrai nez, basalara vraimenté. Dans le monde, il y a un maître spiritualité. Il faut savoir la différence entre maître spirituel et ngunza. Le maître spirituel, il y a un bateau, il y a un bateau, il y a un travail, il y a une science, il y a un délai. Mais beto to ti sadila mona kinkuluze to donc biso to sadila kana bokoko o ya biso mais makambo ya porte-monnaie magique wana ezali ngai te na banir neto lobaka munoko ya ngai mais maloba ya ngai te na banir yango mais depuis bokoko na biso ezali loko oyo tozo pekisa ba jeune surtout ba influenceur to yaka bo na télévision pona ko kebisa bato parce que loko wana loko la porte-monnaie magique wana e bomaka bato elia kamakila ya bato. En plus, il y a des gens qui ont une dimension spirituelle élevée. Il faut que tu aies un peu de temps qui est ngolo. C'est-à-dire, si tu as un peu de télévision, tu as un peu de temps, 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 tu as une démonstration pour exciter nos frères et sœurs. Nous attend que bankulu twenina to yaka awa pona ko kebisa bandeko ete na banzela wana bokenete banzela wana mingi ezalaka ba piège donc porte-monnaie magique wana eza eloko oyo bakoko na biso ba pekisa yango pena bokoko na biso ezali eloko ya mabe parce que pourquoi ezali mbongo zui lelo fwesi la lelo makamono fwesi la lelo mais tandis que na bokoko na biso to sakina eloko to no benga ka nkuto azo wa ka kondo nga le kwako. C'est-à-dire ça qui a monté les bombes et zangaka et l'autre côté. Tu peux ça bander qui s'est bien là bas mis sur tous les cas. Tu le biette. Au moment on a pas maman moka teka ka tumba ko zolo. Azana sept parcelles atinda bana na poto. Au moment on a papa moka teka kaka ka mapa. Tu ma kazu. Papa on a zana trois parcelles mais atindi bana na poto bana batangi ba classe a bien. Papa to maman endengwa na zana iloko bokoko na biso zali naturel kuta zowa ka kondo nga le kwako. Nde yango mundele ayaki ayibi a komisi porte-monnaie du bonheur. Ne biso na bokoko na biso to pesa ka bato nkuto azo waka kondo nga leko ako ou bien porte-monnaie du bonheur oyo ezalaka na sacrifice imete oyo esengaka makila te oyo elingaka pe mbongo ebimaka chaque jour te mais mbongo ebimaka par semaine ou bien par mois pe eza mbongo okoki kobomba ozosala mambo nyonso eza na condition moko kaka kosunga bato kosalisa bato donc mutu oyo akoki kopesa mutu porte-monnaie du bonheur to oyo akopesa mutu porte-monnaie magique fois ana na science to na spiritualité élevée. Kafuti kala muna lendo kia kimpeve zangolo. Tangu za zozo tuwe tivova, mambu makimpeve muna grimas komenina, mambu makimpeve muna mvuatulu komenina, me mambu makimpeve muna ntumenina. Ibeto muna kinkulu zeto, tulendi sadila muna mengako, tuwe tisadila muna mengako, menkasi tuwe tisadila muna maza ye mungwa, inti yoyo bankulu basadila, ibeto pediaka yao tuwe tisadila. Tuwe tidiandefi fantoto mbangi, muzulumbangi, beto muna kinkulu dieto tulendi sadila mambo kia kimenga ko de c'est-à-dire na misala to sala ka to pesa ka batu ba porte-monnaie magique te me di bonheur to sale la makila batu te me to sale la ka kaka na bokoko na biso ngai nazali maître spiritualité ngai nazali moko ya mwana oyo bangunza oyo bakoko balobaki dia kiese kwenda sadisa zimakanda ezindinga za zonso iluaka kuna beto to luaka ko e kasi muna kisalu bambonso kulendi fukila muna fuki kyangani ko c'est-à-dire na misala nyoso na sala kana ko kiko vivre na siera batote petro baki a wabola na te mtu aye atongi sibilamba na ye na metre tai abandiko bimisira bino aba nyoka abandiko bimisa moto ndeye wana mtu molimo molimo ezala kamba demonstration te me molimo ezala kana mtu en plus ezana rapport nini nandeko oyo azobota te ezana rapport ni demonstration mtu akosala nandeko oyo azozwa mukanda te to nandeko azana maladi to na oyo azana impuissance sexuelle yango tulubaki mamba ba demonstration te mamambwana ezama kambo ya kolanda te yo ndeko papa mama oluka ka porte-monnaie magique te me di bonheur oto bengi kuta zo akakondo nga leko ko limero na biso yango ezana siwana obengi biso na plus 243 81 54 51 313 plus 243 81 54 51 313 peto lobela ki peso na emission biso eleki makambo ya code na ebite na permission na yo mais justement yo boy porte-monnaie magique mais code ya quand même ndeza iza quand même accepté na bakoko code ya izali eloko ya ya mutuya code ya eloko ya bokoko na biso oyo bakoko na biso bazo sepela na yango code ya eloko oyo bokoko na biso epekisite code ya izali eloko oyo ya malamu makasi oyo kokiko sunga biso mais kasi code ya yonde ko papa mama ozotala biso kobenga tepo osomba code ya parce que soko so minde code ya famille ya batu yango nde ko makamabe
bateka kankodia na mbongo te, kusomba kodia na mbongo te, kubenga nga ipete na teke la onkodia. Paske soko somi kodia o ya libota na ote, ya vila na ote, ya ikolo na yote, ekomemaona kufa na pasi. Mekodia, ava ozwa yango, ubengi biso na plus 243-81-54-51-313. Yo yoka bino bozana kodia, to yoka kodia na bino ya famime ozwa ngote, oza partu da la limonda, ozo sufri, oza kana posa ya kodia na bino. Benga biso, beto, tafeti mfiongu na tete muna kimpeve, tuazaya vo muna kanda diaku, muna luvila diaku, muna vata diaku, volo na kodia. C'est-à-dire que tu as une consultation spirituelle, tu as une famille à Moutouana, une école à Moutouana, ce qui est basé en Kodia, ce qui est basé en Kodia, tu as une Kodia, tu as une Kodia, tu as une partout aux alliés. Kodia eza eloko ya mabete, kodia eza li kisite, me kodia eza eloko oye kusunga yo, epe kupesa yo, oye nyoso lukaka, pastera kosa ote, abia kosa ote. Minya ba pastera pe baza kusali la bankode na bango. Bankode ya pebo zomo na izaka kapona bakongo te batwebele bakanza kakode izaka kapona mkongo. Kode za pona friki mobimba pona posomo indo nyonso. Nilo tomoni bandeko na biso ya manande bazo evre na magaze na bakomex na bango. Po bazo tiang kode na bango en pratique. Donc yonde ko luka kankode na bino ya fami. Bateke la unkode ya te mebenga nga ina plus 243-81-54-51-313. Bientôt, tu as fait un numéro qui peut ou bien tu as fait la consultation spirituelle. Tu as fait la famille, la bino, l'école, la bino, ceux qui ont besoin de Kodia. Tu as commis la bino Kodia wana partout aux alliés. Yonde ko mama, papa, ou luka kan Kodia, tu as posé à porte-monnaie. Ko hésitete ko benga biso ko landa ba science mindele te ko landa mambozo le kana televizio te muntu aye abandi ba demonstration alati bilamba na ye ne wana muntu molimo kasi makamba molimo nde tolobi ezalaka na mutu ezalaka na elate lite yo muntu za na posa ya nkodia benga biso na plus 243-81-54-51-313. Voilà, merci beaucoup Guy de Mukulu pour na explication monde entier ba landa biso. Le big boss est Raoul Kidumu depuis Montréal, Gérard Sadam na Manchester, Mimi Ndoume na Mushinglaba, Mimi Abandoume, Mimi Abandoume na Pessiombote. Merci également à toutes les grandes dames qui nous suivent, en tout cas de partout, à travers les quatre coins du globe terrestre. Nadine Maïfou, il est à Bruxelles. Merci d'être là. Et rapidement, tout touché, le Gambo est allé payer l'actualité. Aux alliés, un homme spirituel. Tu habites le lot dans tout le question, mais il n'y a pas pasteur. Nous avons comme l'impression, musique et matin à puissance que le Gambo église. Musicien, Robert Assad, Marty, musicien, Arena, musicien, Massamba Deba, musicien, Kangi actualité. Quelle est cette spiritualité cachée dans le monde de la musique? Parce que tout le monde est ancien musicien, il y a une maison mère, animateur Lobesso. Allez-y dans le micro, dans la TV, à l'obiki. Où est Ranson à libérer? À libérer comment? À l'obiki, il y a une maison mère. Il n'est pas le premier. Il y a un peu de temps, il y a un musicien, il y a une musique à la maison mère. Il n'y a pas l'obiki, non? Dans la maison mère, il y a un peu de temps. Olivier n'est pas l'obiki, il y a un peu de temps. Si vous avez un bon lobby, vous avez un bon lobby. Si vous avez un bon tout ce monde-là, vous avez un bon lobby. Vous avez un bon lobby. Vous avez un guide spirituel. Vous avez un leader qui a été un bon lobby. Vous avez un bon lobby. Vous avez un bon lobby. Vous avez oui, merci pour la question na yo, mais avant na koba na question na yo na permission na yo, na linga ki na chité pour na yebisa batu mingi yo babenga ki yo ndeko yebisinga na coulisse, yo ndeko papa mama ozana maladie, ozana impuissance sexuelle tout tamboli na ba hôpital ozui solution te, ozana impuissance sexuelle mwasi akima yo mobali akima yo ozwa ka mukanda te, ozana problème maladie tamboli ozozo solution te, obota ka bizengi obota ka te, ozana ba promet belé bana bazobela SS maladie andeke ba maladie nyonso eza spirituel obengi biso na plus 243-81-54-51-313. Bona kozonga na question na yo na kambo nyonso oyo ba ndeko na biso ba misé ba lobi. Le but est que nous sommes dévoilés et nous sommes déjà condamnés. Ce qui si est certain, parce que nous sommes là, parce que nous sommes là, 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 nous sommes là,
Ils ont surtout importé à l'écran la télévision à bande de l'obaba fongolaye. Oh. Parce que quand qui est ce qui est un cracaté, donc remarquez que quand qui est pour c'est le plan spirituel. Parce que âme naïe, nisa. Âme naïe, bah koki ko kanga ngote, bah kanga âme ya montote. Âme ya montote, ça l'a beaucoup en zambe. Bah koki ko kanga nde étoile naïe, to chance naïe, to succès naïe. Mais ce qui est solo makambo ya lobby parce que ngai nasali vraiment nasali consultation te na point wana. A lukabiso batamayele to aluka batamayele baza ebele akoya na biso batamayele kafuti luta mona ntsuku dulu engyo bodolo entia musu donc c'est à dire akoleka na lavage spirituel to longo na biloko wana pe to futi to yeba makambo oyo ya zoloba parce que ba propos oyo teni ezo concerner na nu ye mais lobe soza mona mukete abiki bakanga ba onpa wera na nzungu papa sikoyo makambo molimo makambo molimo papa ezalaka complexe makambo molimo ezali lokola zamba molimo ezateke oyeka mbala moko bandiko loba ye akoki ko loba to yoke na hôpital lobi mutu ezo sala opasi un vrai médecin akopesa okisi mbala moko te po lobi mutu pasi akoluka sala nini asala ona no examen après ako prescrire comme bakisi lokola ndikona biso lobe soso loba ke bakanga ina mesomer. Awa ye a yebike bakanga ye na maison mère, et ça déjà grand pas. Malamo ye ba état spirituel na yo, to état ya santé na yo. Soko yebike, oza moutou attention, to moutou sikre. Kaso ko ke bako liya mungwat. Awa ye déjà, a yebi déjà ke bakanga ye. Ni nako sala. Ako kende pe pa wera, wera pe abo yiko fungula ye. Alo ke wera zanza ambete. Me beto te ti sadila muna lendo giyo yo bafu, tata fumukimba ngu basadila, eba nkulu za zonso basadila. Muna mungwa ye maza inti ya uto tisadila. E yandi mpangi lobeso, kalendi boki la muna plis desa 43-81-54-51-373. Don, setadi, ako ya epana biso. Lobeso. Lobeso. Ako luka batema yele. Oyo, bazana pouvoir ya bokoko na biso, ba ye bako sala consultation. To ye ba maluba na ewana, fondima na ewana. Eza ya solo, eza lukuta, to eza illusion. So ki to mone eza ya solo, peto tali ki eza famite. Eza wera mutasale yango. To fami na ye na wera. Paske mutali banda po kangayo, fo fami pepe sa porte. Na tangu wana akuleka na ntuku dulu, engyobo dulu, etufute tula muna ntsi yankako. Stadi, toko chayi na protection po vina ye e chanze. Koloba na televizyo bo yike bakanganga, bakanganga, bakanganga. Eza vrema importante. Biso toko ya kokize mutu kindokite na televizyo. Mekasi ye so kia yebi, paske baloba ka tout ce qui est dévoilé, est révélé et condamné. Et condamné. Awa ye déjà azo révélé, c'est-à-dire ebani déjà kokoma condamné. Mais ba misé belé ba lobi makamango ba. Même ba misé belé ba lobi yango. Ba Olivier ba kasi ba kené kené. Ba misé se peut ba kolo bango na mésententement. Colère na kanda. Mutu mususu pe kolo bango na kanda na bagisaka ka pilipili pokuna basalanga nko pokuna basalanga nenge ba lobaka 12. 12 a wingi. Tika nga ipe na loba. Mais soki eza ndengwana ezo luka mena ko ya na batama yele. Ba bengi bisu ba tamayele toko ye ba sikoyo koma ko delivre ye. Te mezela, bino ba ta spiritualite, bo yo rote sou lobe sou la libulu. Pourquoi pas mon ata frère Patrice? Eza na niveau ya frère Patrice te, eza pe na niveau ba pasteur te. Mambo maki mpeve yoyo, mambo ki anzila kongo menina, tufeti boki la tata Simoni Kimbangu e bankulu ba bonson. Tufeti sadila biluyazo, e futufeti la ndanzila yoyo bankulu zeto ba sadila. Bankulu basadila muna kimenga ko, ebe tupediaka tulendi sala muna kimenga ko. E totidia ndevi, vantoto mbangi, muzulu mbangi, muna mungwa enti emaza bankulu basadila ye mafuta, yao pebeto bana tufuti sadila. Do aluka oyo batu, oyo ba homme spirituel, oyo Frère Patrice, sala oyo, kuyere, ba Frère Patrice bazana niveau anati. Yako delivre muntu. Yako delivre muntu. Ba Frère wana neso bozo na wana, balien, ba akukata balien wanati. Akukata balien wanati. So ki eza ndenge wana makambo lobe soso loba, au eza televizyon, e kiti saka ye mati saka batu, aluka batu mayele. Ngana lobi aluka ba pasteur teme aluka batu mayele, oyo ba monaka, oyo pe ba lungolaka. Papa, gigola kufa yaka ba vantir bouye. Me gigola tanga fa kufa na yebi, na yaki ya na televizyon, na yebi saki yoke na sheni, nou kaka, ba lungole pa ya pasteur mu kuna ba yela, biso ye. Na yebembe, umona ki na sala ki seremoni. Na mona gigo. Na mona ki libosa ya serke ya gigola. Na sambe laki, na lubi ke bika nzame punga kala yandi, e mtoto tatuka, mtoto tafutuka. Na sala ki ba seremoni, tele, na mini televizyon na bino, buzala ki preza na sengantene na matia. Trebi, trebi. To sala ki wana mena yaki ya wana, lubaki peka loko la buye, ba longole na ba pasteur wana, ba ya na epa na biso. Deliverance ba sala kango secretement.
parce que ndoki azalaka soki a moni mutu a comprendre a kenda ko changer forme ya attaque neti lo ben solo ko la solo bawana fo mena azala makasi spirituellement po soki za solo ba ko changer forme donc naza bon lo beso azala en danger azala déjà en danger mais soko fa luka bata mayele o komona wana mususu Diego soko telie le Diego komona neti maladi o mona Diego neti santé za bien te Diego bela libumati ye pe azo kise kaka wera Diego bela mutu animateur à maison mère wana Diego solo ka soko pe bata mayele Diego na prière ko simba te Diego ka feti baka bidiazo yena biloko pire sita na tala ka yefo ale kana ba pire fo ale kana ba cérémonie to chaina se ankaku bongo vina ye iko chanze ngai te na biki saka bato to na makawa yo zana ngai maladi obota kate uzana impuissance sexuelle leko no tele makate mwa si akima yo mobala akima yo ozwaka mukandate uzana pasito eloko nyoso zo chanze te na vina yo bana bazo ke la ote ezala a ona mboka to libanda ya mboka bana bazo mela babombe bana bakomi miibi ngai na biki saka te ngai na pesa ka bana te nazo sale na makasi na ngai te mena makasi ya bakoko na biso ya papa Simon Kimbangu Nzambe ya pungu tulendo yango tozo sale ape yango tolobaka muna lendo kieto koto tisadila me muna lendo za bankulu zeto muna ngolo za meko me muna ngolo za bankulu za me yau twetisadila e bankulu zeto ba uvo muna maza ntie Mungu ilusambulu basadila e beto pedia ka muna ntie Mungu ilusambulu kaka tufeti nungila musatana efuti nungina mambo mamoso lunyakusu e mambo manyoso c'est-à-dire bakoko na biso basalelaki kaka biloko oyo te me bakoko na biso basalelaki na prière oto benga ka lusambulu pe banzete mai yango babikiselaki bato donc bandeko wana lokola ndeko na biso le beso to yebite muta yebisie bakanga kiye me fo aya mena e pa na biso bato mayele to koloba sikoyo ngana za munga mais ko musique yango est-ce que musique mona ondeni ba misse mususu ba maboma musuko kufa mususu ba succès sila donc ezana ba pouvoir ma misse ba utilisera pona ba carrière na bango oui ba pouvoir ba utilisaka ba pouvoir mingi ba science ya mindele yango moni ba carrière mingi kenda kana e umela kate sila est-ce que olanda ju musu papa na biso edingwa lobi ke mama ya Kofi mutapesa ye kwa fiwana kata edingwa lobango edingwa lobaya yango mama mi mutapesa ye style ya kwa fi kata Obona ka kofiti lelo azaka akamyakezo susu pouvoir ancestral. Make awa na mboka bapesi yango te akezo ango na Côte d'Ivoire izaka ka pona biso bafricain. Okomona ndagisa bandego na biso Robino na Robino Mundibu na Fabregas balbum banzembo basali eyokanite. Pona nini bakendaki na ba science ya mindele. Uh-huh. O babenga ka amour amour. Tango maître spirituel na bango kufi bango neso mamboneso ekoyi. Yango na tobisa ka bango bazonga na bokoko na biso. Tosalaki emission na yo awa na zaki micro ouvert pe tosaki ba suggestion pona mambo itali ndeko na biso roga roga. Roga roga wana. Tolobaki roga roga to pesaki mateya azonga na bokoko. Alobaki nini? Bolukinga esika Buto mesana mena chanze na songi na bokoko. Generiki nini wana isali sikse koleka bokoko depi bokoko ebima. Te ayoka ni ya beti. Alors, bazonga na bokoko na biso, ba mese na biso, ba utika ba science ya mindele, bazonga nde na bokoko na biso kuna nde bokozwa. Sikse ya solo pe bokoza na kimia, na karrière na bino nyoso ebele. Donc, batu bakufa kakaka te ba mizise to batu a teatre, batu babela kama boma te batu a teatre to batu ba mizise, na mondi na bino pe ba journaliste, batu pe ba kendaka na misala mabe bazali, na ba chauffeur bazali, na ba ministre na politique partout misala mabe isalaka nango. Me ba mizise to mona kango po mingi balekanga na media po mingi toyebi bango po baza ba star oyo ya mboka na biso. Alors merci à mon président Pedro Mutu leader à jeunesse association main dans la main à ville Fontaine et puis partout en France. Pedro Mutu leader ya jeunesse, je crois que tous ensemble pour de vrai. Merci à Damien et Jambouya. Damien Eja Mboya en États-Unis, na remercie Yodoua Mulumba en États-Unis également. Merci à tous les serviteurs de Dieu, pasteur Olivier Tabala depuis London City, maman Fifi Longo na Londres, maman Espérance Asutu na Belgique, Gérard Sadam na Manchester, le conseiller papa Philippe Kabouikou depuis Fribourg na Katia Suisse-Irlande, voilà. Papa Philippe Kabouikou, tous en ensemble. En tout cas, mesdames et messieurs, abonnez-vous, commentez, partagez lien toko maibele. Nous devons atteindre la barre à 100 000 abonnés cette année. C'est ça notre objectif. Je vous aime beaucoup. Alors, entre nous, Guide Moukoulou, si j'ai aux alliés vraiment délicats, aux apparents, aux bottes, tout le monde peut l'artiste Céphalie Poupa. Azana Bana est belé, Azana Bana Bota avant mariage et tout ça. Atsara Koma Mouane Akenana Marco 6.
Mais Keina, mon abota avant mariage, mon maman Moussousou, a dit combo il fait ça qui tout. Mon abota, réseaux sociaux, ça qui buzz. Après, l'équipe d'émission, je vais expliquer clairement que à Longoli, tatouana parce que maman et moi, na wana Keina, Ndemoutou, a dit qui ba na qui bozara bo féline. Donc, ça a ignoré l'existence, il y a papa na bango fali. Parce qu'on a quand même papa moni qui a maman a bien vu que binou za bo féline, donc c'est que ngana koufa, ngape na bomi binou. Bolo na kon na effacer binou. Alors, au moni situation ngo ndengini, est-ce qu'il y a ngo pesa spirituel que l'on a moins dans nzoto? Quand on a un tatouage, ça rappelle la communication, la connexion spirituelle. Quand on a un tatouage, ça rappelle la communication spiritualité. Il y a un peu de bana, mais tout ce qui est tatouage, c'est un bana na mi na mi tema. Par contre, il y a un tatouage. Na bonzambe na bokoko na biso to chaka bana na mitema yope bana na yo bazana mitema lokola obimi bo sala emission oiko lokela vie ya bana nito bimaka to baka balo baka nini toke luka madeso ba ya bana kibana bazala ka iloko oyo to likabo oyo nzambe apesa kabiso to balaka lokola ngana yo to balaka pona kobota bana te me to balaka poto sala bomoko na mwa na mwasi me bana bazala ka likabo oyo bayaka na katia libala me bana kokocha bangona stati soki peut-être na tatouage to che bangona tatouage te za na ngo importante me bachaka bana na mitema me efeya ba parole o ya fali alobi eza ba parole moko elakisi immaturité e pa ya fare parce que mwana akotika la mwana eza lokola mwana na ye asumbela ki alabwa ki mwana bomi mwana do mama za mwana te mama mama lobi ke papa bido aza aventurier tente to mwana pe bana mususu pe afingi pe mwana afingi pe papa eh oui oui. Mais papa na bolingo wana abendi mwana wana apesi mwana conseil. Papa na ye fali. Kofi ayembaki batumbaka mwana te ata tumbinda ndaku. Mais yazo tumba ndaku atumbi mwana po mwana tumbi ndaku. C'est-à-dire ça immaturité. Kocha mtu na nini na babia na tatouage eza iloko mokote. Lelo peto sana ba telephone ngomna mtu muso acheo na stati. Kolinga kolokanza te so ba cheo na stati ke balinga kayo. Mais ça peut-être bazo flatter yo. Meko bima koloba ke na longoli epo mama na bango loba ki mama za mwana te en plus na bitumba nyoso to kozala ngona ba vie ya coupe na biso to koti sakabana te po bana bazali sacré makambo falia lobi wana eko traumatiser mwana na et toute une vie to mwana ndeko na biso fere awa zo ba problème na mwana mwana finga ye fere sala ba sortie médiatique aboyete to mwana Kofi awa di distone zo attaquer zo finga me Kofi kuta lobi bo finga di distone te c'est abi di distone c'est ma vie. C'est mon sang. Bofinga yete. Donc baboya ka mwana te na point wana ndeko na biso fali en tout cas asali mabe akoki ko sala ndengo wana te. Soki bazana ba incompatibilité, soki bazana ba différence na niki menga akoki ko koti sabana te. C'est surtout ça. Bana kailu menina kailu ki anzambi benina. Tusaka na ebana ko. Mwana izalokola mwana wana keina asumbela ki fali. Awa mwana sumbele na loboko obwa ki mwana obomino mwana yo mwana nona na sanzela ote me baza banati mwana baza, nana sanzela ote baza ben conscience obenga mama na yako zo mwana sai nini asanzi okobwa ka mwana po sanzeli yo donc loko fali asali wana a retirer ba parole wana pona via bana neza la malamu parce que wana za koloka bana koloka za ka tebo kufa bo sala boy me ko banir deja bana isa deja sans ya mabia donc nenga a longoli komba mwana kolongola tatouage wana irin lo bape lo côté me nenga a lobi a lo bande za mabia azo lo a ko lo bane a ko longola pe mwana tatouage a lobi za za pe za longo pe gravité me maloba ya koloba ete yango ye pe azana ye mutako kufa yango longoli mwana nde komi mabia Biso mo fali ayi nazana bana pe bana nanga nazana tena litanga ya tatouage te place moko tena koma bana nangai ngai bana nangai bazali na mutema na mutuna ngai boye na bosala ka bana tena ndako tozala ka parfois nana posa jovial mais na robenga jaune confusion confusion ya bana po bazala moye bele jovial na e grasque zomona bango nyoso po bazana kati ya cerveau nangai Biso papa papa isala ki fo benga yo ya kiese me benga papi nani yaka bino nyoso tu e komela ka biso parce que bana nyoso bazala ka bana mwana makangu deja na leta azala ka te bana nyoso bazala ka bana bango moko ba be ba misie ba yemba na bota ku ndundu na bota koko na bota bana bango nyoso bana bango nyoso bako kota na buku buku lupango ba nir bana na ndenge wana falia sali ezama be en tout cas ndeko na biso fali pupa
to koti na vie privée na yete mais makambo na sali biso ba parents to tikali to landa ba exemple yote en plus fali poupa azali leader d'opinion ba discours ndengwana ya ko banir bana na ba télévision iza malamu te mwana akoki ko sala mabe mais mwana tikala kakaka mwana yango mona ka mwana mususu azo sala mabu mwabulu azo yiba azo sala mabe mais mama na yazo kine landa e kaka to mona ka awa mwana mususu kulu na makasi bakangie na general Kasongo mais mama zo lela ko mwana ne bakena ina kani ya makasi se Mwini bolingo para? Moboti. Moboti ya mwana. Siko ye bolingo wana ke wapi. Antuka sorti wana. Bon, mama pe mwana ngope azo traumatize fali mingi. No, mwa si ako traumatize yo petete zua. Siko zua libane la nanda kope fali zua. Zua iko zala. Me yo mobali fo zala desu ya mwa si. Ba papa na biso ya kalato na bokoko na biso basaki na ba 4 femme 5 femme na ndako moko. Ba soana kite ba bunda kite. Seke biso to lobaka to zaba to bandale to zaba to bandale to zaba esprit to zaba esprit te. Bana bandal. Po ya lo bagaza mta bandal. Me komo zo jere ba site. C'est ça. Alors que ba papa na bisu basagi na bamboka basagi na 7 femmes, 5 femmes nanda ku moko ba shiragi bango bien. Ça c'est une très belle. Et c'est cela. Donc yo mobali fo za la likolo ya basi. O dominer bango. Zuwa ya miniki menga iko koma na nivo ya bana te. Et puis bana pe ya poto ini par pe baza pe susu na mabe na bango oy bazo sala parce que le sens lo ti vana bana que le sens ki ya bankulu zeto ko. C'est-à-dire bazo pesa bango kaka culture ya mundele. Okomona mwana ke funda papa na tribunal bakangi pe fer. Okomona mwana bandiko boke la papa ne ba jeton. Bino pe bana ya ba musicien to bana wo bobota mina ba poto boye ba culture na biso. Un jour, prophétie à papa Kimbangu et Koko Kisama, Bokozonga Mboka Nabino, Poto Zali Mboka Nabino Te, Poto Zali Bto Kendaki, Bokendaki, ba parent, Baiki Kenbotabino, Pona Passi, Pona Exodi Rirar, Mboka Nabino, Yangoyo, Bino Peba Para, Bozana Poto, Lilo Bana Bazomi Labadrok, Bana Bazoke Labino Te, Boye Bakos Lagisabana, Lusansu Oyabiso, Lufutu Labana, Munanzila Yoyo Kaki Peve Kaki Kuluzeto, Mudiamudabana, Balanda Luki Lusansu. Yoyo kia yeto. Lilo babaviru wana mingi zana Europe. Megomona na Afrika yawa. Babaviru wana uparamba fingye boiza vrima mingi te. Bino baparampe bozana poto. Bozo wakata ya kuesplike bana na bino bokoko oyo ya biso. Na krem na biso. Krem de bote mika. Fa baza papay na karambol. Eza po na bata mwindu na bata po maron. Antuka bande konanga krem oye kosala bino kitoko makasi. Ah, lisusu toza na crème de beauté Tamétis Mika. Oye, za pona batwa pembe, botama Tamétis, mouta pembe makasi, pembe na oye gata e beba. En tout cas, soko sali crème na biso oyo, eko sala kitoko makasi. Basa pembe, mibala pembe, boya e bele. Toza na savon na biso, lisusu savon noir fait à base de café. En tout cas, eko sunga bino makasi na douche. Ils ont protégé contre le soleil. Bande qu'on a remboursé procuré d'en haut. En tout cas, beaucoup à la déçuté. Oh, la crème réparatrice Mika. En tout cas, oh, ils ont traité problème n'y a su à tampon, cancer de peau, bah brûlure et roumela. Bah, voilà, tache moko et roumela ma kasi. Crème réparatrice, ils ont réparé peau. Ils ont longola n'y a surtout, ils ont rendre peau très agréable. Tous en a gommage, n'a visé au gommage café. En tout cas, gommage ni café à base à café, au lingo gomme l'onyo ben d'aba graisse nyon surtout, au longo la bateau basala na ba bouton mineni. Ba gommage na biso yango yo bande konanga bo se procure nango e kosunga biso makasi. Toza na lotion tonique Mika, toujours fait à base à clou de girofle, na zeste de citron, et pour nettoyer le visage, en tout cas, e kosunga biso makasi bande konanga. Voilà, tout ça, nous allons huile d'ananas. Huile d'ananas, la biseuse est très efficace pour notre bateau, parce que la peau sèche. En tout cas, huile d'ananas, nous allons la biseuse makasi. Pétage. Oh, je vais souvent la pétage parce que, au moins, il va produire et créer. Nous avons maintenant convaincu, nous allons soutenir Maman Mika. Parce que quand il y a quelqu'un qui invente, qui crée, il faut venir motiver. Tout motivé. Nous allons croire la produire là. Na bakisi penda ke mama Mika cosmétique pétage po awa makambo ya solo ezali po ba tout oyo ba poser zo beba tout ça to jusqu'o yo remonta o réparer biso poso nga mon pe na ye na maison na ye ko zo ba produit na bandai déjà le coûta mabe na bandai déjà depuis moi 3 jours
mais na moni que déjà moi évolution et tout ça là donc va produire en gros on a des mines en gros mika mika cosmétique nandimi mer nandimi ma comme naie nandimi va produire naie binonyo soboya bah na poto bah musicien bah serviteur de Dieu bah tout tout awa hydroquinone exacti pour ceux qui ont nourri très bien et puis ma comme aussi ma moi je crois à ça et nzambe to bondeli ango na autour ça la prière mon spécial pour permettre que et ça dégage mon côté na kata le poto au contraire et longola au même moment bah esprit nyo so ezali on a go bébé ça va logo ya ba poto ya bato parce qu'il y a tout esprit mon mes na sima ya bato ko bébé ça ba poto ko bébé ça longo na kata nzota bato on a prié bah mani batia ba masque et kota na kata longo bah produit au peso longola ba masque na mino oyo et ça, c'est un autre au même moment là où il y a mon souni, là où il y a mon libre. Donc, moi, je crois que utiliser les produits cosmétiques Mika et pour bien à maman, dans le numéro, il y a mon réseau Pesawana pour permettre ce que vous avez en contact. Et si vous avez un continent, vous avez un produit Goya. Amen. Et le code de produit Goya, numéro est moi. Merci. Le plus 243 89 98 27 674. Adresse na biso tozan na commune à Kalamu, dans le quartier Matongé, avenue Pozo numéro A17, référence cabine à courant. Merci. Merci. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes là avec Guy de Moukoulou. Je crois que la matière elle est très bien. Bandeko mingi bozu conseil parce que li kameko melaka abatu. Donc il faut koyeba ko se préparer et puis il faut koyeba ko édiquer bana. Maman édiquer bana. Papa peut éduquer bana parce que la réalité est comme moi mingi. Alors, un message de la fin par rapport à concert et à Ferré, Ferré à la télévision. Tout le monde Ferré Mogo très rassuré, très déterminé, ambitieux à bêta concert qui est au stade des martyrs. Babillez a déjà prêt pour la vente et puis a lancé appel à tout le monde, même à Via Wenge ou à Lingaya Yanaye. Aujourd'hui, le 24 juin, ils ont comment pour date en commun un impact le 24 juin. Le 24 juin. La coste, il n'y a pas de bêta, il n'y a pas de bêta, tout ça, boulou et qui. Puis, Denis, c'est un prophète de la nation. Azomona, ma belle, il faut faire un peu de travail. Mingi, 6e jour, 2 plus 4 égale à 6. Azomona, 666. Bon, on a évité, il y a un peu de spiritualité. Le prophète Denis, c'est déjà l'objet qui a une journée où il n'y a pas si. Une journée où il y a un diable, il y a un peu de poteau carbonara. Oui, déjà, na kobanda déjà ko yebisa ok, journée moko ya pasi ezala raté. Muta ko sabino te ba chiffre wana ezama kamba lukuta. Oh, le 24 batu ba kobota ma, le 24 batu ba kokufa, le 24 batu ba kozambongo, le 24 batu ba kosepela, batu ba kolela. Nzambe o asala likolo na se, apesa ka moyi chaque jour pona batu mabe pe batu malamu. Apesa mukolo moko te oyo journée oyo pona batu mabe, to journée oyo pona batu malamu. Si. Ngai moko na zolo bela bino na bala ki le 24 juin 2014. Soko tali et tombaki un certain jeudi, mariage nanga koutime et le kaki na bosolo et le kaki pe kimia. Pe le 25, na sala ki mariage nanga y civil. Le 26 et à 2014, botala calendrier, na sala ki mariage nanga y oza anniversaire nanga y, et sa ki ma otos benga ka soirée dansante. Donc, dat wana prophète de l'île si atika ko traumatise bino, ma mwaba dat wana eza makamba. Te yazali a sala la chiffrologie. Chiffrologie wana eza makamba lukuta. 2 plus 4 égale à 6, le 24 juin, liwa. Vowe na nzambe apungu tulendo kulendo banga mambu kia kilumbu ko. Nzambe asalaka na june o ya lingi na mutu ya lingi na tango ya lingi. Nzambe asana mkolote oyo ezalaka juu fere pa nzambe. To mkolo ya mabe pa nzambe. Tata nzambe apungu tulendo apesa kabiso moi shaki juru. Lelo yoko zwa teme lobi yoko kiko zwa. Donc makambo wana chifre wana denile si azana lukuta azana bosolote. Makambo wana ba chifre bol kwa kanangote. Yo ye bibo koko na yoko kwa na makambo ya basisa 66 wana te. Eza makambo ya lukuta. Le 24 ezali lokola mkolo nyoso. O nyoso wako sale venema na ye batu bako bota, batu bako kufa, batu bako zwa mbongo, batu bako zanga mbongo, batu bako sepela, batu pe bako zala na mawa. Donc pona konsera fere. Pona konsera fere ezana nu per si le plan spirituel, si les plans nous auto benga ka marketing, faire marketing vraiment ezana nous malamute, to kutana kina yeto yebisa ki ye ameka ko travailler na ba professionnel de media, alongo la ba marque house, alongo la balité ya kanda parce que bazona ba parole moko venin, ya ko finga ole ya ko benga batubayana na concert, a travailler na ba
na ba professionnel et ba media. Si le plan spirituel ka fait vous tout comme on a qu'un coulo diandi. Ka kuiza beto mona ba kulu zandi. Fere azali teke umbote. Fere muyombe wenina. Mboka oyo ezali mboka ya ba Congo. Langa liboso le ba maki na Kinshasa ezali Lingala. Yango komona ba banzela train ba kulu ba komi. Passagers interdits nzilansi nsiku. Donc mboka oyese ya bakongo azonga na biso bakoko na ye biso bakoko na ye tozala na ye na ba evenement ya ba grand verdict papa Jérémy ezala kafuko wa société bonzambe to bankulu na yo bazala na kati bankulu wa bazala na ki deja chef coutumier David Matadi Kibala pa yaki wa chef coutumier azali muto ya molimo te chef coutumier za muto to pesi portion de terre à surveiller. Mais tandis que mon ngunza ngeni nange tisadila mona kingunza le 4 juin awa na imka papa Kasavubu azalaki politicien mais na simana ye azakila bangunza oto benga ka papa Tsasalango bazalaki ba papa Ndubi bazalaki bango bazaki bangunza bangonde bakimisaki mundele na libanga mundela saki na munduki donc kafuti futu kwa mona kinkulu zandi kafuti futu kwa mona beto bankulu mudiamde ya kilumbukina kakala kilumbu mosiki ya KSP evenema wana islamalamu kokansate da juto maître Gims akena na Stade de France alati Versace to alati Gucci atondi si sale wana kendaka kaka ndenga na oh ba yebi pe spiritualité ya mundele badaju ba maître Gims lelo maître Gims akomi kozonga kutu na spiritualité ya bokoko na biso omoni minga koma lo bila Afrique pe so lo bila minga Egypte po yebi valeur ya bokoko na biso donc jour wana bakosa binote le 24 ezali journée mabete mutu moko te asala ka journée yo mutu yo moko kokiko bongsa journée na yo mutu pe yo moko kokiko bebisa journée na yo. Papa Jérémy osoya bonanzela okutani na mutu moko boye atuti yo kasengi yo pardon yo tomboki mbala moko eh voilà yo moko o moko be ici journée na yo mais mutu akoyi biso pe pardon okusani o pardon oleki na yo journée na weza malamu donc chiffre te mutu ekokisaka e bebi saka makambo makambo de lile swana ezamba kambo ya lukuta parce que nzambe asala kana mkolo alingi na jour alingi na mutu alingi na era alingi donc tolo ba moyi wana le 26 le 24 juin ekozala moyi boko ya mabe. Bon, tout le monde a rien fallu, arc-en-ciel et bimaka. Arc-en-ciel, comme il m'a dit, effet naturel, au temps de la géographie. Ma camionne, c'est dans le plan spirituel. Très bien, merci. La géographie aussi, et je sais que arc-en-ciel et bimaka. Je suis un fuseau horaire. Je suis un peu proche de la courant maréchal de Benguela. Courant maréchal de Benguela, et ça, c'est un peu de temps. Je suis un peu de successif. Je suis un peu de temps chaque jour. Et ça, c'est un peu de temps. Boza batu boza mayele yo papa mama bolanda ba prophète bazolika na ba télévision té bolanda la télé ya batu té bazoya awa bo chape mayele na binyo na connaissance bolanda té ba lobi kwa kaka même yo monité kondima kaka loko la bible glo baka kwa seulement non fo mona pe ozo pe osa la réflexion na likambo nyonso ekoyela yo zala na réflexion to na likambo nyonso ezoyela yo ezala ya maladie ezala ya pas to esengo fo ezala na réflexion to ozo té la télévision lelo pe na pesa ka mwa ndamba charge na bandeke na biso ba journaliste okoyamba mutu nyonso aye awa ke ye maître magicien ye mutu ayebi bokoko me na kati na ye eloko moko ezalite yo mama yo ndeko landi biso zala na discernement yeba isika kochama toyi pe makolo na yo na makambo nyonso ezo deranger yo na makambo etali molimo ozana posa ya traitement obotaka te ozana bana obotaka bana bizengi to ozana bana kizengi bazobonga te okenda na hôpital ozozo solution te ozana impuissance sexuelle avant obala ozala ki bien mais depuis obala vina yo ibeba mwasi okotana nda kwa libala komo sala bareke douloure nzoto no komi kopo ozana problème ozaka mukanda te passe ezana o partout olukaka portemonnaie du bonheur to olukaka nkuto zo akakonda kalekwa ko to olukaka code ya famille na bino obengi biso na plus 243 81 54 51 313 plus 243 81 54 51 313 na ba question yo papa Jérémy atuni biso te boko benga biso boko komela biso to ko répondre na bino na ba question nyoso oyo eza na bino oyo to lobelite na mkulu alilo. Alors pona lobeso ndenge alili bakangaye donc o rappeler nini. Pour le besoin, il y a des gens qui ont tout ce qui est révélé et condamné. Awa yo yebike bakanga yo benga biso numero yango neza na bad l'écran luka batamayele fete luta muna ntsuku dulu fete luta muna deliverance kia kimpeve do il faut qu'il peve pina bo faut mo limo esala biso pe photo vérifier est-ce que ba ka ba le besoin ba wale sa ba ro si sango ezana niveau na bangote ezana niveau ba pas certain. Bakaya ba misé belé to ba o ba kendaki ko kanga bango na ba science o ya mindele ezana ba niveau na bango te na ko boya bango te na yebi te na ya ko kumsa ke ngai na za na leki batunyo te me bokoko ndebusu moko kutu na za mutu pamba
Mona mosikutunge na ilendo ko monongene ngolo ko. Ngeti sadisa muna ngolo za meko, muna peve za meko, muna ngolo za bankulu zeto ya utote niyaki sila. Nga ina pesa kabana te, nga nabungi sakaba tubale mbanzoto te, nga ina sala kana makasi na nga iteme muna ngolo kia tata Simone Kimbangu. Nga ipena sana makasi te, mena makasi ya bokoko na biso. Pena musala nyoso oto salaka, tuti diamdefi, vantoto mbangi, musunu mbangi, muna mungwa yemaza inti tuti sadila, muna lusambu lukaka yoyo tata Simone Kimbangu kasadila, ya umpedi yaka betu bana tuti sadila. Setadi, nga ina lungulaka te, na leungi batute oso te, mena kailo besofo aya, tu monie, tu sali peso su consultation, spirituel. Donc, oui, ramener en gambouka, bon. Tu as prouvé. Ako lo bango pe sous émotion peut-être pe za weraté. OK. Biso to soko confirmer te ko force bo koko ne usala. Force bo koko e ko sala. Me bo okuta na biloko ba benen na banzoto ba balilia. Meme biloko ba benen yo sotwana pefe ki atata Simone Kimbangu muzulu menina. Très bien. Bisimbi bien toto bisimbi bien maza bena yemeto. Donc pefe o ya biso eleki ba milimo ebele meme ya mindele. Mundele soka yeba ki ke bo koko na biso za na puissance te. Bela zo bi ke ko za na France na Belgique mbela sala nini. Azongi se la biso. Bela zo bi loko na biso za na kati ya Rome na Vatican. Mbela sala nini? Azongi se la biso. Pouvoir na biso eleki ba pouvoir nyonso. Science moko te eleki science ya bokoko na biso. Très bien, merci. Science nyonso e bandaki na Afrique, e bandaki na Egypte. Egypte ya mundele te lelo, me na Egypte noir. Yo mutu pe ozana ba problemi oyo mweni vina oba kanga yango, o evoluaka te, ba nomaka yote, ba votaka yote, chance zalaka te ya musala, mkamonyo sozo sale zo simba te, o bengi biso, na plus de 143, 81, 54, 51, 313. Voilà, ça n'est fini. Merci mesdames et messieurs. Merci à Brad Bumba. Merci Brad Bumba, les métis de la presse. Merci à tout le monde. On est là, Charo Glody derrière la caméra et José Mizo à la régie finale. Merci à mon vieux, le patron Raoul Kidumu depuis Montréal, na Canada. Kremer Makala, mon ami na Canada. Merci à tous nos amis, Picoquier, Dikasoro, Motema, Muriel et Bantu. Joël Moulungé qui est à Birmingham, Serge Luko qui est le mannequin à niveau de Paris, na Sénégal, na Pissimbote, na Patrick Atsaboussa, Patrick Atsaboussa à Dakar, na Pissimbote, et pourquoi pas mon vieux, le vieux Claude Kitenge na France, le vieux Claude Kitenge na France, tout ça de cœur Nabino. En tout cas, abonnez-vous, commentez, partagez le lien pour que vous découpiez mon sous-sous. Bazala informé. Boss et Chicha Chimbu na Turquie, mes sincères condoléances. Boss et Chicha Chimbu depuis Turquie, nos sincères condoléances. C'était Jérémy Lemba, les renards du désert. La lutte continue.